Voilà, poulet riche. Boutique bijoux d'or, Mossi, Elengi. Boutique bijoux d'or, Mossi, Elengi. Voilà, poulet riche. Boutique bijoux d'or, Mossi, Elengi. On est déjà bonsoir, bonsoir. Maman bijoux d'or, on a retard, on a paya. On a paya, on a lukika moi point moko boye. On a koki ko vanda, pour na zala à l'aise. Pour nana ça est la bino émission de Maman bijoux d'or na prometa ki bino. D'abord nazo bandana na bonsoir. Na mutunyo surtout azana ligne et puis na mutunyo surtout à côté la vidéo nanga après. Bonne année na mutunyo surtout au peut atala ki vidéo nanga lobité tant na souhaiter ba bonne année. Lelo lisusu le quoi ka eza ebandeli ya mbula tozali le 1er donc le 1er janvier 2021 Maman bijoux d'or nazo souhaiter bino ba bonne année. Donc na mutunyo surtout à côté la vidéo ya Maman bijoux. Maman bijoux d'or batu bazana noté na profiter pour partager ma vidéo comme d'habitude. Donc c'est ça. Bon mon titre Maman bijoux a commis. Nous avons 5 points autour sur la Milo. Numéro de téléphone à Maman bijoux d'or et komami wana. Mutu oyo kolinga kobenga Maman bijoux. Téléphone ezali awa et poser la appel na bino tout mekano ko partager et loko o Maman bijoux d'or azana ngo na mukona Milo. Donc, nous avons le temps de partager la vidéo. Nous avons le temps de partager. C'est ça. Alors, il va côté Rakaka, la monnaie nous encore, pour couper sa tamo beauté, naï, parce que les nani. Et ça, la Maman bijoux d'or bien. On a changé place en vente parce que nous avons la papaya. On peut partager. On a battu monana au barobima baya. Baya pour soutenir Maman bijoux. Maman bijoux a un live. Commentaire. Donc bambou la malamu. La moutounionsa. Voilà, Maman bijoux. Donc Maman bijoux on a souhaité vraiment. Bani madame. Dans colo. Parce que ça y est mon boulot. Je vais là-bas 3 quotas. Maman bijoux d'or na bandana. Attention, on a 5 personnes. Non, bandana. Donc c'est ça. Bonsoir, bonsoir Ndeko. Na moni mutu moko aza na ligne. Na ebite so eza nani. Bonsoir, élongation. Ah, ma belle, merci Aya. Na sepeli la présence na yo, na moni 2 personnes. Maman nanga miss. Maman nanga miss. Bonsoir ma belle. Miss élongation, donc bon que vous s'abonner la élongation Miss. Donc c'est ça quoi. Moi on a des babord. Maman déjà partagé. Comme également ko solo là. Comment mutu okoki ko réussir na vie. Donc oh ils a sujet à Maman bijoux yango wana. Donc ils a sujet mo eza mutu ya. Donc, ndenge nini mutu koki ko réussir na vie. Téléphone à Maman bijoux ezana. Oh Maman bijoux d'or akoloba, soko za na idée par là. Okoki ko benga papa na ngai mukubra na États-Unis alobaki akobenga Maman bijoux. Ndeko na ngai ya mobali na kombo ya la carte qui gagne. Alobaki akobenga Maman bijoux. Donc, okoki ko pesa point de vue na yo. Maman a biso Miss Azawana. Okoki ko pesa Maman bijoux point de vue na yo. Ndenge nini okoki ko mona. Ndenge nini mutu akoki ko gagner. Salut ma belle. Ndenge nini mutu akoki ko gagner na vie. C'est to okoki ko sala nini, c'est to simbaka akisi, c'est to sala nini to pesa nanu ba idée.
parce que mama bijou do naza besoin to solo la oza année à sika année oyo il faut to meka ko kotisa no ba sujet ya bongo pona emeka ko fungola biso parce que za ya batu mingi to balukaka na rond point to zo balukaka siko to koki koyeba ndenge nini to koki kosala mama bijou do lobi na lobaki totala de to stala la nu to sala bilan mutu ya mutu asala nanu bilan ya vie na ye vanda kanisa sala bilan soki ozwaki epesi bimisa koma belle miss élogation bimisa yaya donc soki osalaki nanu bilan ya vie na yo te profite sala bilan ya vie na yo yeba soki otambolisaki vie na yo ndenge nini na 2020 wana ezalaki sujet nango ezalaki ya lobi mutu nyonso tu oyo orataki yango kota kaka na katikati ya Bidor TV tala émission mama bijou do asalaki lobi na bandai koloba na batu tosala nanu ba bila ya vie na biso toyeba na eloko nini emarchaka te mpona tobongisa donc c'est ça lelo mama bijou do na ye na nini na titre nanga comment réussir dans la vie donc eza titre moko eza vraiment capital tomeka nanu kopartage ndenge nini mutu akoki koréussir na vie na ye donc c'est ça mama bijou do naza besoin beaucoup mata moi 5 comme ça to partager que mama bijou aloba ye moko te nayebi ke bato boya na bango après vidéo peut-être la mango après mais pour le moment tout ça la ta moi 5 donc c'est ça quoi bato tout nazo partager ce n'est pas que bakoya non bakotala ngo même après namonaki miss nayebi lisusu te soki nani aza wana donc to partager na mama bijou ide na ye mpona esalaka ya bajar quoi boza wapi bandeko bakotaka kaka bokoto Francisca Matinda ope bilo mwande mwana merci yaya na moni yo naza ya besoin na bino oyo azali à se présenter parce que nga mona azomona nombre ni bozali awa non tokomi vraiment ebele te tokoma ebele bandeko oyo basi bakoti na ligne boyede mama bijou kotinda ta ba lien quelque part mpo bato bakota mpona tosolola mama bijou alobi kosolola ebongaka mwa bato ebele esala abi epesa mpe motu oyo azoloba courage se bozomona lumière mabe donc nasali na pièce moko nasalaka te parce que naza na bapaya bana baza ebele yango nakimi nanga navandi awa donc c'est ça bamosusu babandana bango après bandeko boza wapi bozokota te o bino bongo na mama bijou sambe wana lukala makopini nanga alo makopine olukaka olobi oyo naluki life na yo face nani whatsapp mobimba kombo nango nini na youtube mobimba namoni te natindeli yo lien makopine naza na live bokota na ozela bino ti bokokota bokota to partager kosala mama bijou bien bakotaka kaka comment mutu akoki koréussir na vie naza na besoin bakotaka bokota to partage yango esalanga bien
life ese bandi e okoya kokota na retard life e bandi Mama Francisca eza Mama Magi wow Mama Magi nga nazoluko na sepeli ba copine kwa yoza penzo opesinga siko courage ma jolie aza wapi ma jolie bijou la blanche boza wapi ba ma copine à moi ba mama ya bade babo boza wapi bande kwa boboko boza wapi bon tout banda lisolo vidéo etala malango même après Mama elongation ndeni bozo bima ate mais na mona bozo komebele ah bozo bima te na moni bokomi soki moi nombre momo eko tuna lobi ate parce que boza moké tozaka na Mama Francisca na mama na biso Miss Papa Joël azapi ye mtayaka oswani sabat Joël azawapi Joël na yebite aza même pas na ligne TKM, waouh, maman n'a vraiment na sepeli, bonne année à yo ma belle. Maman TKM, maman CC, maman CC TV officiel. Na sepeli comme na yo bonne année vraiment. Maman bijou d'or, bon, na évité tellement le cola, tu baye baki que maman bijou a na congé. A kosa ali sous live Nicolo te, nous avons ka lobby. Ceux qui osent chômer mingi epesaka bolembu na nzoto Mama te quand même kokende te zala na sepeli donc epesaka bolembu na nzoto il faut toujours ko travailler parce que musala o tozo travailler so travailler te oko lia pété malgré to lia pété mais il faut ka ko travailler no kinzoto ko lemba na luka mutu mo so ko kokota ba mama ya de babo boza wapi bino bongo na Mama bijou en tout cas vraiment Mama bijou dans lobby sujet na ngezala kito meka kosala nanu ba bilan ya 2020 ezala ki ndenge nini 2020 totambwisa ki ndenge nini to meka vraiment kosala bilan la biso ekozala malamu makasi avant kokota na mbula ya sika to sepelaka to lobi ki nzambe merci Nzambe merci obatela kingai osala kinga boye to bandi ko condamner na baba ne mususu ke ane wana ezalaki mabe ane ezalaki bien te nana ngo ayebiso ke ane o ezo bandezala toujours kana ba rose muto ayebiso bongo azate alors il faut osala nini ko tika yo surtout kana maboko Nzambe et puis kotala mabe oyo salaki na ane oyo uti koleka ezala lisusu te na ane oyo toko banda donc il faut osala na bilan na yo sali bilan na yo bien après oyeba neni okotambola na mbula sika oyo tokokota to corriger ba erreur to linga toujours to baluka ka place moko te bandala bandaki na matarate na zaka place moko na baluka neto yebelo ko zo linga te non il faut to kende liboso tozonga asima te mais to kende liboso wana ezaki sujet ya lobby on a sangisa on a lelo ezaka ka eloko moko lelo komba mutu okoki ko réussir na vie Mama bijou donne na 5 points o ngala mola ngo ezali important et puis na koya ko bakisa 6e point wana ezalaka selon mutu parce que mutu nyoso to aza croyante ezala batu musu ba croyara na bango te tozala biso na démocratie wana eza 6e point wana Mama bijou do ye moko mutu abakisa point ya Mama bijou na liboso Mama TKM na ebite soko lobini point liboso ezali il faut apprendre bon retour dans Mama bijou do il faut apprendre comment il faut apprendre eloko oyo olingi soko za la besoin au reçu il faut apprendre quoi apprendre nini musala ozo sala yo moko il faut oyeba yango pona o dépendre na mutu te c'est-à-dire Mama bijou do alingi kozala youtubeuse il faut na sala nini il faut na apprendre nde nini ba sala la vidéo la carte giga bonsoir na lukio penza bi yo il faut zala donc il faut quoi apprendre Mama bijou le point ya liboso ezali il faut apprendre deuxième point ezali être sûr de toi troisième point ezali donc zala sur
na yo. Donc être sûr de toi ezaki deuxième point. Quatrième point ezali limiter de dépenses. Cinquième ezali être sérieux. Donc na bandela apprendre être sûr de toi. Yeba oyo lingi na limiter de dépenses na être sûr de toi na okobango nyonso tu na se. Mama Bijou do na ekobakisa na kotambola na kobanga nzambe. Wana eza 6e point wana nga muntu na bakisi yango parce que mutu nyonso to aza croyant te. Ya liboso ezali nanu apprendre. Ndenge tozongi de bandeli Mama Bijou do na lobaki apprendre, c'est-à-dire musala oyo olingi yeba yango pona ozala indépendant. Mama Bijou do alingi kozala youtubeuse, Mama Bijou do alingi kosala musala na YouTube. Na osala nini il faut na apprendre. Na banda ko apprendre nini? Ko apprendre nga mondeli basala ba vidéo, ko apprendre nga mondeli ni ba montaka, ko apprendre ndenge nini ba partageaka, ko apprendre naza déjà na ligne nanga ya musala nanga na lingi. Donc il faut na apprendre. To comme il faut qu'on apprendre des ba publicité na ba vidéo, il faut qu'on zongi sa nyonso toi il faut apprendre. Voilà tozali na point na biso ya liboso. Soki muto lingi o resur na vie, ne loko oyo lingi. Il faut apprendre to leki wana. Deuxième point c'est quoi? Deuxième point, il faut être sûr de toi. Mama Bijou do alobi deuxième point, il faut être sûr de toi. Ezala batu mingi bazala ba sûr na bango te. Azo sala likama za sûr na ete. Comment tu vas réussir? Oko réussir te, il faut être sûr de toi. Makambo nga lazo sala nazo ko réussir. Makambo nga lazo sala naza capable. Makambo nga lazo sala, il faut être sûr de toi. Kozala sûr a mutu te, ezala sûr na yo. Tozongi susu kaka na apprendre. Tant que nous déjà sûr nanga de na apprendre qui na yebi déjà musala nanga on a sûr nangai et za la maman te quand même oyete je suis sûr de moi na yebi qui na ko se défendre na musala nanga et za la mise élogation oyete naza sûr de moi na ko sala émission na ko silisa. Donc il faut être sûr de toi. Voilà Mama Bijou do alobini ezali deuxième point. Troisième point tozali na nini yeba donc yeba ce que tu donc yeba ce que tu veux donc yeba eloko nini oyo yo olingi donc yeba eloko nini oyo lingi c'est-à-dire eloko na lingi ngai Mama Bijou na lingi na avancer na musala na nga Mama Bijou do na lingi nazala bien na musala na ngai Mama Bijou do yeba eloko na lingi eloko siko na lingi musala na nga YouTube ke liboso yeba eloko nini oyo okosala. Wala tozali na troisième point eloko nini oyo lingi na lingala yeba eloko nini oyo olingi ozo linga nini na vie yeba yango parce que mutu musu azalaka azo sala likambu ayebi eloko alingi te azo sala kata musu pona baninga basalaki azo sala kata mususu pona asala ayebi eloko alingi te eza défaut. Il faut toyeba eloko olingi après okomona musala na yo ekokende liboso. Mama Bijou do naza na yebi eloko nazo sala ezali eloko eza azaka pamba tebwe na vandi le 21 non le premier boye olieta musuna sana na musuna ye na liboso ya caméra na yebi eloko nazo sala. Voilà troisième point ya Mama Bijou. Donc to bandaki na apprendre être sûr de toi na yeba eloko nini oza ko sala. Ça c'est troisième point. Soki ozala musala na yo oyebelo kozo sala te okobana na bonsoir mama na ngai beya okobana na oka ko baluke sika mo parce que oyebi eloko ozo sala te. Eza vraiment important avant au réussir il faut oyeba eloko nini oyo oza kosala. To komi na quatrième point Mama Bijou do alobini quatrième point c'est ezali limiter des dépenses. Bonsoir B50 na sepeli ko boda la tanga congé hein. Donc Mama Bijou do alobi limiter des dépenses. Donc avant au réussir d'abord ta musu bozo on les ana mukie yo za la besoin za la ba projet ya bien ya ebelé opona au réussir
il faut d'abord se sacrifier, limiter les dépenses, limiter les dépenses. Maman Bijou dans la bengi yango 4e point nangai. Limiter les dépenses na yo. Maman Bijou dans ta mususu otonga na yo ndaku. Ta mususu osala eloko moko zo viser au sala. Yo bandi lisusu ba dépenses au koti obimi ozongisi boy oko réussir te. Mutu nyonso tout il faut d'abord que se sacrifier pour na ozwa eloko oyo yo olingi. Limiter les dépenses. To limiter les dépenses na biso, dépenses na biso ezala nazwaka peut-être $1000. $1000 naza na projet ta mususu yaba 10 000. Pona sikoyo na $1000 nanga wana moyena bomba nyonso to ezate parce que ngamona okufa nzala. Il faut na lia quand même ata 200, 300, 700 ekende pembe. Jamais okoki kosala naza na projet ya 10 000, naza na $1000. $1000 nanga wana obandi kosala nango ba dépense ya inutile moyen o atteindre na projet na yo ekozala te parce que oza na ba dépense ebele. Limiter les dépenses, ba dépense ya mike boye kosala ba folie te zala yo pour na projet na yo ekokisana. Maman Bijou dans la bengi yango 4e point. Donc o batu bayebaka te. Donc ozo sala makambu ya osala ba folie mais oza na eloko moko lingo sala ekokoka te parce que oza na ba dépense trop, to limiter ba dépense na biso. 5e point ezali nini? Être sérieux. Être sérieux na makambu oyo oza kosala. Zala sérieux. Kozala sérieux lingi koloba nini? Naza Bijou naza sérieuse na makambu naza kosala. Na kosala buzoba te. Pas mutu akoki ko réussir na vie. Kozala na 5 points. Point liboso Maman Bijou dans nalobaki, il faut apprendre. Na mekai ko expliquer comment mutu akoki ko apprendre. Ce qui est eloko na olingi yango, il faut apprendre. Il faut oyeba o dépendre na mutu te. Ndenge Maman Bijou do alingi makambu ya YouTube, il faut na apprendre. Na apprendre biloko nini o na koki kosala musala na rapona ekende malamu. Deuxième point Maman Bijou do alobaki, être sûr de toi. Donc il faut la sûr na yo. Et là on a ça naza sûr na ngai donc oza sûr naza sûr à Bijou. Et là on a ça la ekosimba. D'abord il faut la sûr na yo, la confiance na yo. Troisième point ezalaki oyeba eloko nini oyo yo olingi. D'abord naza kosala eloko na yebi eloko nini naza kolinga. Bit na nga na yebi yango eloko nazo sala. Quatrième point Maman Bijou do alobaki, limiter les dépenses ou limiter ma dépense na yo. 5 points Maman Bijou alobaki, il faut être sérieux. Na likambu oza kosala, il faut la sérieux. Et puis Maman Bijou do na ekobaki sa 6e point. Donc on confie na Nzambe. Osali bien ya partager parce que ya tout openza nazo atata ko partager ngote. 6e point Maman Bijou do na bakisi, il faut au confier na Nzambe. Wana ezali entre parenthèses parce que mutu akroyaka toza mutu donc toza na démocratie batu baza libre. Ezana batu mususu bakroyaka na baona makambo Nzambe te. Mais Maman Bijou do nga na lobi 6e point, il faut être sûr, il faut confier na Nzambe na likambu oyo lingi osala. Point na biso liboso tozonga kina. Donc, il faut apprendre. Maman Bijou do alobi, c'est vraiment très important na musala oyo ko sala. Musala oyo zo sala, il faut apprendre oyeba yango. Okangaka ozala salon de coiffure, ozala besoin osala ka suki. Yo mo sikoyo oyebi ko kanga suki te. Batu oyo bazana o batu oyo zo zwa ya salon de coiffure ba lekio na ko sala musala. Est-ce que Moussa na yo eko marché? Je crois pas. Muto kangaka suki. Oza na salon de coiffure. Yo moko il faut apprendre. Ko kangaka suki. On ne ka batu dio surtout a misala na yo. Mona mingi ba salon oyo marchaka. Ezalaka. Muto ozali en tête. Bonsoir yaya. Muto ozali en tête. Mukolo salon de coiffure. Il faut oyeba. Musala koleka. Ba travailleur. Musala eko marché. Soko yebi ko sala suki te apprendre. Ya kosala suki ekozala mieux makasi. Maman Bijou lobi premier point na biso ezalaki il faut apprendre. Pona musala na yo ekende liboso pona o réussir na eloko oyo lingi. Deuxième point ezalaki
Donc il faut oyeba eloko nini oyo olingi ba point wana soki aussi oyebi yango o maîtriser yango en tout cas au réussir na vie et cause la facile pour au réussir na vie. Limiter les dépenses. Tous un projet tout ça la table sous conteneur na maman Magui tous un mbongo te tout ça la ba dépense tout ça la ba folie à buzoba est-ce que tu peux réussir te toi limiter ba dépense na biso to tika ko bima to tika ba dépense à pamba pour na to réussir. Être sérieux na musala oyo zo sala na lobaki ke na fungola ka peut-être maison nanga na 10 heures 10 heures, il faut être là. Avant tam sous ba travailler aux Awana. Maman Francisca. Donc avant tam sous ba travailler bazala yo ozali déjà wana oza sérieux na musala na yo. Donc au peki ça ba travailler tam sous ko solo na kati tam sous ya eloko bozo sala. Yo moko d'abord il faut zala déjà on a gros exemplaire. Zala sérieux na likambo oyo zo sala musala na yo eko réussir. Maman Bijou dans le biba 5 points. O ezali a maman Bijou dans a commis et ça vraiment important pour na musala ya mutu ekende liboso pour na o avancer pour na o réussir na likambo oyo yo olingi. Secret ya kozwa ezakaka zala sérieux. Zala sérieux yeba eloko oyo olingi donc apprendre ya kosala eloko oyo olingi ozala soki olingi osala soki comment je peux dire explication ni na repesa bien na pesa une explication ya bidon tu vis musala nazo sala il faut na apprendre ngoti pana zala toujours quand on a besoin batute ba ya ka ko monter la kanga non il faut ngamu na apprendre au réussir milinga azala sur na yo zala sur na yo eloko nazo sala oza sur na yo makambo nazo sala même boyete ça va marcher. Être sûr de toi, être sérieux na makambo ozo sala, limiter des dépenses. Donc nyonso toi les amis parti il y a 5 points au maman Bijou à lobby comment réussir dans la vie. Pour na réussir dans la vie, il faut au zala na biloko au 5. So ko za sur na yo te oko réussir pété. Zala sur na yo na makambo ozo sala oko réussir na vie. Apprendre yekola. La carte qui gagne yekola musala soko lingi o yekoli yango oko réussir. Zala meilleur parmi ba travailleurs yo yeba koleka bango. Otonga bilamba ozala soki na atelier ya kotonga bilamba yo moko yebi kotonga bilamba est-ce que vous réussir te apprendre ndenge nini okoki kotonga bilamba ata oza na ba travailleurs combien mais yo apprendre yo leki bango na kotonga okomona musala na yo oyo kende liboso mama ya biso sif ozongi quand même mama oyo abengi nga na récupérer na privé na ko récupérer là tu sais qu'on a combien tel numéro te na récupérer limiter les dépenses tika ba dépenses ya pamba limiter penza ba dépenses ça ba tumi ba sala ba sacrifice to ko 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 bakisa lisusu 6e point sacrifice parce que yango pesa important pour la mutua réussir. Ça la sacrifice na vie ça na ba moment moko boye to ça la ba sacrifice na ndimi na ngata mususu na zanga eloko boye na sali sacrifice parce que na yebi eloko nazo luka ça la sacrifice limiter ko somba biloko pamba oza déjà mutu mota musu tongaka o ale yo wana mususu keli susu na côté ko lata le kola lika mususu ko réussir on réussir te bambonga basaka sima yango nazo sombela na obilamba pamba folie à buzoba oko réussir te c'est ça yaya il faut quoi apprendre maman sifa il faut quoi apprendre il faut être sérieux na iloko oyo zolinga il faut se sacrifier
sacrifice eza important mpona to réussir oyo tozosala eza sacrifice na life nange ekati nazongi lisusu nazosala sacrifice parce que nayebi eloko nalingi nazongi lisusu na point wana parce que je sais eloko oyo nalingi pour être meilleur pour tokokala babiloko nyonso to tozoluka il faut tosalela bapoint oyo mama Bijou D'or alobi c'est très important apprendre être sûr de toi yeba eloko nini oyo olingi osala na yo otambola na okaya boza na projet na yo mais oyeba eloko olingi te ozotatone ozosimba bozozongisa okoresir te parce que oyeba eloko oyo olingi te yo mutu oza na projet yo moko mama na ngai mama ya badepense loko alika mosusu soko ozwi mbongo yo wana okolamba lisu na ndako te okomi lelo osombi pizza bana balie pizza lobo memi mo na McDonald's lobi motema na okaso mbongo esili est-ce que okoresir sacrifice na vie eza important être sérieux zala sérieux mama Bijou D'or ba poigno surtout na okobango na se parce que eza vraiment ba clé oyo mutu okoki ko réussir to réussiraka pona mutu wana simbikisi te non mutu wana sali sacrifice mutu wana za sérieux na musala na ye mutu wana milingi d'abord nyonso te ezaka na kati ya makambo mama Bijou akomi milinga sala ba sacrifice ta vie na yo zala sérieux limiter des dépenses être sûr de toi yeba quoi apprendre pona ozala na besoin batu mususu teneti na osala il faut na luka ka bana baya bazongisa basala so bazate est-ce que na osala musala te il faut na apprendre donc likamna ngeka na partager na bino na journée alelo le 30 parce que tokoti mbula ya sika toza na besoin toyeba eloko nini tokoki kosala na année na biso liboso nazaki tango avant vidéo ekatana natiaki numéro ya téléphone nazaki na besoin bato babenganga soki moto oza na besoin ya kobenga oyebi numéro ya mama Bijou D'or ya WhatsApp oyo nasalelaka na bino tu boza nango toza nango na bagroupe ya nini yango wana nde ezala numéro nanga bato babengaka oyo nazofilme nango comme caméra nange eza privé nanga naloba so nazosala live moto abenganga na privé nanga te parce que ekokatanga live nende ko mwasi bon na yebi te natindelaki bango pe lien ke naza na live na na ero abengi nga kaka téléphone ya mama Bijou D'or boza nango bino tu boza na ligne mutaza na besoin opesa idée na ye na selo makambo nga na lobi okoki kobenga oyebisa soki mama Bijou D'or na bosani point mosusu parce que ba point o eza clé eza penza makasi sacrifice ata bana biso te bakende ba classe wana lamuka bana balamuka batongo banini azo se sacrifier na vie na ye sacrifice mutu musu po azwa mbongo na ye se sacrifier ki nanu bozo seka ye soki elambe alakangama na elamba aza ko sacrifier vie na ye moko ayebi sacrifice eza important eza na moment mo boye o sacrifier vie na yo pona ebit pona eloko onga Bijou na lingi yango nazo sacrifier vie nanga bomona nga na nzela te bomona nga na loyenge te nayebi eloko na lingi tozongi kala ba point o mama Bijou D'or code a lobi wana il faut yeba eloko nini oyo lobi na lobaki ezaki troisième point yeba eloko oyo lingi okoresur être sérieux na makambo ozo sala eza point vraiment eza makasi eza vraiment makasi toyeba ko apprendre eloko na lingi il faut na yeba yango ozalaka na ota mususu oza mutu ya business yeba ba point oyo okoki kosalela business oyo ba calcul te apprendre yeba kosala calcul parce que ba kosa yo te c'est ça mama Bijou D'or vraiment donc année zo bandas année bandi lelo e bandi sikoyo tozala nous vraiment na début ya année mama Bijou D'or nazaka akoyebisa bandeko danga tozala vraiment sérieux ou bien sérieuse na makamu toza kosala to milinga nanu avant milinga yo moko apprendre être sûr de toi yango milinga donc limiter les dépenses to limiter ba dépenses na biso tozala sérieux eloko oyo ozosala zwa yango penza donc
point na oya liboso na linga musala na ya YouTube point na avancer na osala neni. Il faut na apprendre ndeni ba partager ba vidéo, il faut na apprendre ndeni na koki ko monter vidéo nanga, il faut na apprendre ndenge nini na koki ko sala live nanga, il faut na apprendre ndeni na koki ko zongisa na koki ko sala boye po na musala nanga ekende liboso. Limi nazo sala projet nazala mbongo te ou bien projet nangeza ba mbongo ebele, il faut na limiter ba dépenses. Na limiter ba dépenses na ko sala ba folie te. Discipline aussi maman sifa sur ba discipline wana ezali na maman sifa komi eloko mo eza très important. Discipline ya tu déranges chérie, tu arranges là-bas. Maman sifa komi eloko mo eza très important eza discipline. Discipline ezali na kati ya sérieux. Omoni sérieux na 5e point on la komi wana yango nde ezali yango. Discipline eza na kati ya être sérieux. Zala discipline na musala na yo. Misala discipline. Discipline ke il faut na sala bo, il faut na zongisa boy. Yango wana eza pe na kati kaka ya kisérieux. Ba point o nyoso tout so mutu okokisi yango en tout cas okozala malamu et pour confier makambo na ona nzambe. Pour excuser nga ya mona ngoli place nezo de ranger nga. Yeah. Après oye ozwi makambo na yo tout o confier na nzambe okomona e makambo na yo ekokende liboso. Ozwi ba point wana tout mama bijou do alobi o sali yango o confier makambo na yo na nzambe, otiki nzambe asala okomona oko avancer ba retourner yo balobi mwana mwasi wana asimbakisi, mwana mwasi wana azongisa bo osimbakisi te e ki sérieux na yo, eza ki discipline na yo. Na vanzara parce que na kiminda kubana baze belé. Ya bo mona na eko kanga na mwa chambre mwa mukie. Donc discipline ezali clé ya réussite. Pourquoi ça fait comme ça? Discipline ezali clé ya réussite. Apprendre ezali clé ya réussite. Donc être sûr de toi ezali clé ya réussite. Inviter les dépenses ezali clé à réussite. Être sérieux ezali clé à réussite. Pour la mutu a réussir après ba olobaki osimbikisi non osimbikisi te oza sérieux na makambo na yo, osimbikisi te oyebi eloko nini oyo ozosala. Mama bijou do nazaki kana besoin to kabola moi par oyo nazalaki nango numéro nanga téléphone eza wana soki mutu omoni ki okoki na yo kobenga okoki kobenga esala mama bijou d'or bien. Lobi na salaki live pona ko souhaiter batu ba meilleur vœu et puis pona ko yebisa batu ke il faut to sala bilan 2020 ezalaki to tambusaki yango ndenge nini to tika makambo to sa eta msusu sepesa ki nzambe te ta msusu ndika mumo osalaki yango ezalaki échec mais kasi ko vanda na kaina ona bi calculer yeba échec na ezaki place nini ane ona bandi ya sikoyo na bongisa. Mama Magi orataki lobi sala bilan ya 2020 nani yango a déranger ki yo pembeni wana isaja kolongole longola yetika la yo wana ezalaki masolo ya lobi. Lelo mama bijou d'or na yeka koyebisa bino moi 6 points nanga oyo ezali donc pour la mutu a réussir donc na komi 5 points de réussite. Na baki sina confier na nzambe c'est-à-dire que komi na 6 points. Donc toye beloko to lingi to apprendre to milinga to limiter ba dépenses to zala sérieux na makambo to sala omona to mona luboko ya nzambe. Donc kozwa ezaka akisite ezali zala sérieux na musala na yo linga musala na yo milinga d'abord ce ko milingi okoyebelo oni nozo sala. Et puis il faut otika ba dépense moko inutile. Dépense moko inutile yo mutoza muto a commerce ukanga mika na ba olingi ka kolata ba bilamba ya cher olingi ka ba kabelo soki ya modèle nini kabelo no il faut esopanatina ba genou ozala soki ndenge nini mais yo mutozo sala commerce oko réussir ndenge nini
au moins que soza na mbongo ya kisi peut-être mais muto déjà zo sala ta musu za na projet moko ako limiter dépenses na ye ako limiter dépenses na to opesa ka dani priorité ta musu na kolia ndako ezala soin bana bazala bien et puis donc santé na yo ezala kitoko parce que oza na projet o bando kota na banganda pamba te ko dépenser mbongo o limiter dépenses parce que oyebelo kozo sala c'est rien na musala na yo oko réussir milinga yebelo ko nini oya yo zo sala eloko na zo sala nini yeba yango il faut apprendre koyeba ko sala musala na yo ekopesa yo ba fait vert ekopesa yo bien parce que tout ce to kobika 30 na kati parce que tano bakisa na wana ekoki to na question na 4 minutes na 4 na donc yeba eloko nini oyo lingi donc zala sérieux na musala na yo milinga donc zala na ba limite moko limité oko réussir na vie na projet na yo d'abord yeba pe eloko nini nazo sala soki d'abord yebi pe eloko nini oyo zo sala oko réussir ndenge nini ozo yebi eloko osala te aussi donc omona ba mutu akei boyo ozongi bokene boyo donc ozana oyebi eloko osala te mais soki oyebi eloko nini nazo sala nga mama Bijou do naza basé nazo sala eloko oyo eloko langa oyo nazo sala il faut esila ezo sala ndenge nini ezo senga mbongo nga naza lango eza mukie il faut na sala il faut na limiter la dépense nanga ndenge na lobaki nazwaka 1000 ta msusu 1000 wana donc nakoki ko bomba ta msusu 200 wana na kolinga te na dépenser ti na koma na zéro non parce que na yebelo nazo sala na limiter dépense nanga na longoli ta msusu babiloko pamba na bwaki na tiki ezali important oyo ke soki na sali yango te na ko vivre te yango nde na pesa yango priorité ndambu wana ezokende nazako sala projet nanga naza nango soko zaka na babiloko tout 5 yo mama Bijou do alobi oyo après projet na wana soki esili bato balobake osimbi kisi ozongisi bo nzoka eza ko simba kisi te ezali kozala sérieux et puis koyeba eloko oyo yo olingi et puis ba 5 points mama Bijou do akomi yango wana yango ba mama teka ba 5 points wana oyo nga na komi eza wana donc mutu soko oza na besoin o sala likambo na yo oza discipliné oyebi eloko oyo lingi okokende liboso donc life nanga liboso na partageaki yango na tiaki yango tina ba Facebook na salaki oyo kutu deuxième o na zwi nanga tata ko partager te donc mwana mwasi wana na kombo ya X abebiselinga life nanga mais c'est pas grave message ekomi kwa ba video etikala kanango ekotikala mutu soka talaki wana akosala makasi alanda deuxième partie parce que ezali deuxième partie na ligi vraiment bino mingi merci na mutu nyonso tout merci la mutu nyonso tout oya zalaki na life ya mama Bijou namoni ma copine Maggie namoni mama TKM mais mama CC quoi namona ki la carte qui gagne moso kimi na yo namona ki ba mama ebele basi ba kei na bango awa nzambe vraiment alola apambola bino mama Bijou do na lobi ba secret oyo to kanga yango to salela yango mbule komi to komi na ane asika limiter ba dépense na yo so za na projet na yo kotika ba dépense pamba parce que ça sert à rien zala sérieux na makambo zo sala milinga soko yebelo kozo sala et kozala malamu soki oyebaka te vanda sala dani sala réfléchir eloko nini onga na kosala et puis yeba yango soki oyebi yango te ni kotisa penza na kati dinda penza na kati soki commerce yeba ba calcul ozala na kati pona commerce na yo ekende malamu mama Bijou do na lingi bino mingi nayebi ke ane ebandi malamu ekosila pe malamu na kombo na Yesu mama Bijou do alobi so kangi ba clé oyo nyonso to après il faut confier na Nzambe parce que yende mutu apambolaka donc tozaba na Nzambe tozala toujours tout tozala mikila te to travailler vraiment malamu tozala sérieux na misala na biso et puis tomona ke Nzambe ako pambola biso donc merci vraiment na batu to ba pesanga confiance o ba s'abonner na Bidor TV mama Bijou do dans le but tozala toujours kaka ensemble parce que donc mama Bijou do asala makambo belé mama Bijou do apesa ba conseil
lobi na lobaki to sala bilan ya merci beaucoup maman TKM lobi na lobaki to sala bilan ya année passée elekaki ndenge nini lelo mama bijou do nazongeli bino mpona koyebisa bino tozala na 5 clés oyo ya succès tokanga yango tosalela yango après bato babanda kolobaki tosimbikisi ndoka tosimbikisi te toza sérieux na eloko oyo tolingi toza sérieux na mosala na biso mama bijou do atiki bana na ye na salon mama bijou do akangami apo aza sérieux ayebi eloko nini oyo azosala epuis mama bijou do ayebi eloko nini nayebi eloko nini oyo nga nalingi nayebi eloko nini oyo nga nalingi epuis naza koapprendre yango parce que nakoreusir et puis naza sir nanga naza ko limiter ba dépense donc naza sérieuse dans makambo nazo sala je suis vraiment sérieuse lisusu nini c'est ça nana kokisi ba biloko tu ezali anga bijou na osalisi dans ça la rango et puis na confier na nzambi hein bosala ka net mama bijou to kende liboso misala tout o to sala na 2020 o ezaki ya kokangama ya ko boiter c'est to tie biloko 5 tosali nanu bila ya 2020 tozwi biloko to mama bijou do alobi awa totia yango na misala bokomonaki 2021 oyo tokozala na réussite tokokende liboso nzambe akopambola biso parce que toyebi déjà eloko nini tozoluka et puis tolimite badepense na biso c'est ça eloko mama bijou do alingaki aloba oyo ezali deuxième vidéo nanga donc oyo eza première vidéo nanga na année lobi nasalaki moko ezalaki mpona kopesa bino babone année lelo naye nasaleli bino mpona koyebisa bino ndenge nini tokoki koréussir mpona tozala bien bato bakanisaki tosimbikisi nzoka tosimbikisi te toza sérieux na makambo oyo tozosala tolingi makambo oyo tozosala mama bijou do aza youtubeuse nayebi eloko nazosala epuis nalingi yango naza koapprendre epuis na koapprendre ka elo alitoyo likamni nanga epuis na koapprendre kaka tu vois naza koapprendre yango ti sikoyo nakoki te nakoki naza na babesoin baide ya bato mais mama bijou do aosala nini aosala ka tout makasi na apprendre mpona posala ngai ekokisama c'est ça eloko nalingi kaka naloba yango wana bozala toujours na Bidor TV bozala jamais dessus mama bijou do asepelisa bino mama bijou do alambela bino mama bijou do apesa bino ba conseil mama bijou do asalela apesa tila bino ba information sur le Kana Congo mama bijou do soko luka na otam sur terrain soki nini mama bijou do azala mama bijou do asalela bino ba publicité oza la publicité na confier Bidor TV ozala jamais dessus oza la besoin lekisaka eloko na Bidor TV neti mama na biso Béatrice alekisaka makambo na ya nzambe na chaîne nanga confier ngai chaîne eza ya biso nyonso tu tiaka babiloko na yo na kati ya Bidor TV mama bijou do alobi na ofutisa yo ata inkate oza na besoin tam so kende Congo oza na besoin tam so luka tam so voiture ya kotambwisa contacter Bidor TV oza ozo kende Congo oza na besoin tam so luka place ya kolala contacter Bidor TV solution wana naza nango na kopesa yo place kolala okozwa na yo voiture okozwa na yo chauffeur akopusa yo puis tokoyokana mama bijou do na lobi solution vraiment eza na Bidor TV il faut vous abonner massivement na Bidor TV boko zala jamais dessus na lingi bino mingi tokutani mbala sima bye obizonyo zona bilore boutique tokotana biso tolata voyant simba mbogartala hey ezali na ndenge na yo mwane balobi tokota lelo bizonyo zona bilore boutique tokotana biso tolata voyant simba mbogartala ayezali na ndenge na yo mwane eye na kati ya matonge maison de passage na biso ya goyo maison de passage na biso eza na ba climatiseur ezali climatisé maison de passage na biso eza na matonge na Irebu A37 maison de passage na biso toza na ba appartement oyo ezali ya 2 chambres salon cuisine tous les 2 chambres wana eza na ba toilette na kati maison de passage na biso tozali na appartement oyo ezali kaka salon salle de bain chambre na cuisine tozali lisusu na appartement na biso oyo ezali appartement ya pamba lokola chambre na toilette na oyo salle de bain na ona kati
chambre oyo ezali ya pamba oyo ezaka na salle de bain okoyamba bapaya na yo na kati. Chambre oyo ezali chambre salon cuisine, salon ezali ya munene comme okoyamba bapaya na yo na kati, comme okoki koyamba bapaya na yo libanda. Mai na biso ebimaka kitoko. Courant na biso toza na balune ebele. Toza na groupe na biso soki courant ekei totie essence na kati ya groupe. Ndako na biso ezali sécurité, eza la sécurité ya makasi. Maison de passage na biso na Matonge toza kobengisa bino. Mwana nyonso tu ya poto. Benga numéro oyo ozomona. Réserver place na yo pona ozwa place na yo ya kolala. Na kati ya maison de passage na biso tozali na boutique. Boutique oyo bazoteka ba du verre, bazoteka nyonso tu na kati ya boutique wana. Tozali lisusu na nini voiture oyo totie na disposition na bino batu bozoya na kati ya maison de passage na biso oyo tobengi yango Bidor. Contactez Bijou d'Or TV. Contactez numéro oyo moni. Réservez place na yo. Ozwa place na yo avant parce que ba place na biso mingi eza kozala toujours occupé. Benga avant zwa place na yo. Okozala jamais déçu. Merci. Salut, salut, j'espère que vous allez bien. En fait, c'est plus pour le diaspora. C'est donc qui veulent passer leur séjour ici à Kinshasa. Alors pour tous vos déplacements, il y a une voiture à louer qui est là, marque Hyundai. La voiture elle est confortable, donc climatisée et tout. Donc la voiture répond vraiment aux normes. Alors pour tout contact, veuillez contacter Bidor TV au numéro qui suit, plus 49 17 85 52 23 11. Donc je réponds pour une meilleure compréhension. Plus 49 17 85 52 23 11. Donc la voiture elle est là, marque Hyundai. Donc voilà. Donc ici nous sommes à Kinshasa. Donc pour tous les diasporas, pendant tous vos séjours à Kinshasa, voilà la voiture elle est là pour vos déplacements et tout. Donc partout où vous voulez y aller, la voiture elle est là. Donc vraiment, veuillez contacter Bidor TV et vous ne serez pas déçus. Merci et bye. Oui, botali vidéo na biso, il y a publicité, voiture na biso eza na Congo, mutolingo kende na yo Congo, contactez Bidor TV na voiture oyo tu komona okozala jamais déçu parce que Maman Bijou d'Or alobi eza po na biso ba diaspora. Maman Bijou d'Or naza na besoin ya ba partenaire. Yo partenaire place aux alliés, contactez Maman Bijou d'Or. Maman Bijou d'Or a besoin de micro, Maman Bijou d'Or a besoin de ordinateur. Vous sepelez na musala nanga soko lingi au soutenir Maman Bijou d'Or na musala na ye numéro nanga ezawana. Merci.